na bikeke nyonso kombo na yo ekoyeba mana biloko na biso mama yonde ojali mama ya mabota tokomi na porte oyo akosami etali azangeli tolanda makambo ya nkamba na bikeke nyonso kombo na yo ekoyeba mana biloko na biso mama yonde ojali mama ya mabota misala ezali kola nkamba alobi nini mabondeli ime ezangi na mokili nkamba alobi owana nde kopesa biso makasi 16 août 2001, 16 août 2022, 21 août. Papa Dialunga na kiangani Salomo atikaki biso solo na bonzoto nde yango na raison et matisaki solo ba mouvement eye awa na kati ya mboka ya bule tozwami na nkamba eluselemi ya sika esika efandi tata nzambe nkolo speta molimo santo mbote na bino nyonso oyo bozuli baku ya kolanda biso na kati ya chaîne na biso menga makimbango télévision esika wapi tokosala ka evangelisation toyaki solo liboso ya tata mokonzi ya bule toyoki na message na ya tongo liboso ya papa mfumu mbanza toyoki na message na ya tongo lolenge kani asili kolesa biso na molimo ndengonga oyo etikali tozali ko bénéficier na grand culte d'action de grâce na tina ya mikolomiye oyo ezali dédié bongo na GGK Gaki Interieska paroisse ya Lyon Mwanganisa bankengi pe bandoi biso na bino toyebi ndenge nini batata na biso bafandi na biso ndenge nini bazali kote ya biso wapi tooti esika nini tozali kokende ozuli bakoya koyamba biso bandeko balanzi ya menga makimbango télévision sala lokola moninga kota partager d'abord s'abonner panza sango mokili bomba po ete tango tozali kote tango ete banzambe na so bazali kolesa biso tolandi na message ya tongo lolenge kani ba témoin ya nkolo Yesu balaki pembeni soki balaki te likambo oyo lingaki enzima mate yango na ngai na yo totikala branche na menga makimbango télévision pour te découvrir ba programme oyo ezali kolanda na sima ya bangonga merci. Kombo ya Dialungana Ai Dialungana Ai Solo ya Solo Kina Bida Bandaki na Moka Kanga Kasemo Zambaki Boso Soli Azali Kobelela Kombo ya Yesonga Mangomba Najala Kina Bino Elongo Mokili Motika Tembe Azali Kobelela Kombo ya Yesonga Mangomba Nayaki na kombo ya Dialungana Okolo ezali bakoyo na Yesonga Ingolo Yesu Bakoya ebai ya tata nanga kosenga bolimbisi Okolo ezali bakoyo na Yesonga Ingolo Yesu Bakoya ebai ya tata nanga Yango momo na mama balananga afosutuka nazonga na kombo ya Dialungana bana awa momo nanga bakongisa yango momo na mama balananga afosutuka nazonga na kombo ya Dialungana Dialungana Azali Kobelela Kombo ya Yesonga Mangomba Nazalaki na bino elongo mokili motika tembe Azali Kobelela Kombo ya Yesonga Mangomba Nayaki na kombo ya Dialungana Dialungana Bino bambu
bino elongo bino lelo yokomonanga ezali kotangama na mangomba bayebi te nayaki na kombo ya Jalungana mokolo ezali bakosuka tango na koloba mongongo ebana na ngai solo bakozanga ekibelo mokolo ezali bakosuka tango na koloba mongongo ebana na ngai solo bakozanga ekibelo awa kombo nanga bakomisa yango mongongo na bango bana nanga bakosutuka zoka na bongo la kombo nanga awa kombo nanga bakomisa yango mongongo na bango bana nanga bakosutuka zoka na bongo la kombo nanga lelo ezali mokolo natikaki mokilo yo nabandi elongo na bandeko nanga okati ya tataki bangu nanga ni tata na biso otosa ebana bokosepela lelo ezali mokolo natikaki mokilo yo nabandi elongo na bandeko nanga okati ya tataki bangu nanga ni tata na biso otosa ebana bokosepela tosepeli ebana nanga na misala bozali kosala bolemba te lifuti na bino ekomi pene tosepeli ebana nanga na misala bozali kosala bolemba te lifuti na bino ekomi pene lelo ezali mokolo natikaki mokilo yo nabandi elongo na bandeko nanga okati ya tataki bangu kyanga ni tata na biso otosa ebana bokosepela lelo ezali mokolo natikaki mokilo yo nabandi elongo na bandeko nanga okati ya tataki bangu kyanga ni tata na biso otosa ebana bokosepela tosepeli ebana nanga na misala bozali kosala bolemba te lifuti na bino ekomi pene tosepeli ebana nanga na misala bozali kosala bolemba te lifuti na bino ekomi pene ebo ebelemi ezali ya Jalungana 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 So
makiete abo makie akufia sepite asomba digolola alakata mulikambo ete akosengana tata mosuki ayakosikola ikotalieli kumakala molimomo sakwa titi ose Molimo mosantu mosala monene asali omokili likobana ye ya basantu likitakina ye elungo na bajelu baye ona kotonga lingomba ya suka omokili lingomba litomba ete mokili moye batina molimo mosantu mosala monene asali omokili
Simaya ko kisa mibukama, santa ya ngoma lisandu,
ezekili na biso ezalaka malamu te yango toyekolela epai na yo kati na nzembo titre ezali te nzambe na ngai yoke ya ngai nazali mokungi epai na yo nayebi ete soki losambo na ngai oyokaka yango te inter yesu apesa biso nzembo wana
Totola maubana biso na komisa tobule okombo ya tata mwana pemolimo Senti mwana etata mwana vea tulwezi kontuka ya jabu kanda nzambi ya nivo ovonti usibawoti kakadusisila mkunako nga petope tukutufuka yefwana otosono mayigomola kansi petu tibakwansamu ekumakani tata mwana vela ukayisa kayisa yali mosiko wanata yenu yalwale losulu batata ndwe isipeleye utabaovovela sole kavela pasuluka uko tata mwana vela tuka neversime kasisa yenu sireni wayenda mubisunga mukuma ya kisanu kasi mereka mwenye kusirika batusisa kitonako batusisa umoko mankehili umoko mandoro watu wasitili tuka mwanawele safeteke itaka fuwamati ndezi ya zenezi tino mitino seya fuyafu wala yetu kitwani ina mdomele kwa seto atu fuwamala Yamasemeto, watu dilande.
Bika tokumikelo moko Tuavala sedo Tata mfumawaza Tata sonya zila mote Mkumwase ye mwana ye tata mwanda vilea Mkumwase ye mwana ye tata mwanda vilea Tout ça, et ça nous a bien fait tout sur Christ, yo zola on katanta miwase, yo mpwali on katamanda wapela, bika wakwa masidilanga munaedo tukwa ya kwa ile ku, se ye mwana katamanda wapela. Amen. Como ya tata ya mwana pe tata mwalimu Santo mingi ya kubakisa nususu ezalite na mukolo ezali ya le 16 août de l'an 2022 oyo tozali kokanisa ndenge tata na biso papa Mfumambata Papa dialuna na kiana ninde katika kabisa na l'an 2001. Tolani matei na biso ndenge bauti ote ya biso. Ebandeli na banzembo mabondeli pe oyo ndenge papa pasteur auti ote ya biso. Ya liboso to pesi verse mingi na bainvite na biso oyo pandemi appel wete na mokolo na lelo oyo tozali kokanisa tata na biso papa Mfumambata papa dialuna na kiangani ndenge koye koasiste biso ndenge tokolobelaka ntango nyonso tokoyaka komboka Yerusalemi na ntina mosusu te biso toyebi ete Yerusalemi na nkamba le toyaka mapamboli na pasi na biso nyonso oyo tokozalaka na yango ezala na bamaladi ekokomisaka biso na bozwi manso toyebi ete mapamboli na biso toyakokosikaka ko awa yango topesi merci mingi okomwe tatasi mokimba mutangani oyo azali na mboka Brazzaville azali kolanda biso na balongo nyonso bayimbi bandimi apel oya kozala na biso elongo mokolo na lelo awa na mboka Yerusalemi na nkamba
na banza na tono tolobaki mwa mingi tozwaki makambo ebele oyo toyoki na ye moko papa Mfumalongo papa yaleta kumtima ngeke kutuyema awo maso wana tozali kolobenge bapapa ndenge balobelaki yango na ntina na milulu na bango soki ezali fete ya papa Kisotokele ezali fete ya papa Dialongana ezali fete ya papa Dialinda bango nyonso misato na motu moko donc ezali fete na bango ndenge toyebi malamu na le 2 janvier 1992 papa Mfumalongo papa Dialinda Mutima alobaka ete ngonga na biso ekoki kwete tokoka kokende tokende kobunda etumba wana pamba te soki tata Simon Kimbangu ayaka na mokili mpona kobunda mingi na lokoso moko oyo ezali na mpasi kino lelo oyo nde lokoso mwindu ye papa Simon Kimbangu na ebandeli ya mosala na ye asengaka oyo tobengaka na lopoto ke liberté d'expression pamba te biso nyonso tozali bato oyo tokelami epai ya Tata Nzambe ezala mondele moto mwindu bakulere nyonso Tata Nzambe tolakeli biso kasi wana nini moto mwindu amonaka ntango nyonso eloko pamba na bato mosusu na baposo mosusu likambo wana nde yango wana oyo bakangeli ye pendant 30 ans na prison ake kofanda na Lubumbashi bapapa balobi ete etumbango ezali koya lisusu makasi lokola etumbango ezali koya lisusu makasi malamu tokufa po ete tokende kobunda etumba wana na se ya boi maloba bapapa egalobaka te soki bomoni moko na biso aza lisusu te akundami oyebaka ete toke kobunda etumba wana lelo bango nyonso misato bazali na se mabele ye bango balobi ete tokei kobunda etumba wana esika biso tokozala bino okomona biso te kasi biso nde tobanda komona bino yango balobaka ete na ntango ozali na mpasi moto aye kowelela yo ntango moto aye kowelela yo aye kolongolo na mpasi wana malamu yo mpe ozala na makasi ya komilongola na esika wana oyo bazali konyokola yo esika wana bango basengaki ete bino bomiwelela bozala makasi na mabongeli mpe misala ya Yerusalemi to lingomba ezata molimo mosanga oyo likambo bango basengi biso ete bango bake kokunda etumba wana po ete tozonga lisusu na bobumu te kasi bino ndenge botikali biso tozwa kowelela bino mpe bosala makasi obosana te mabondeli mpe misala ndenge batikili biso lelo yango baye koresile bango nyonso misato ete bokanga makaka na kati na
Buligo, Ibeko, Belisana, Okoma, Tatamana, Buligo, Amen.
Equipo de Ghana, apúrate.
na Congo ya Nzambe Tata, Nzambe Tata Molimo Centre, papa, biso bana bino, famille ya 16 août, ndenge boshila kusangisa biso, Andoi, Jejeki, Kengi, Daki, Mamanisa, paroisse à Lyon, na Interesta, la commission d'organisation, nettoyer, papa, pour fleur Oyo, la renouvellement et alliance. Tata, vous allez pas signer tout ce qui est tombe. Alliance, vous allez renouveler papa, et puis l'action au pays à Sika, vous allez être lobby, vous allez ça la mieux, mais ça là Oyo, et mon aîné, vous allez comprendre c'est bien beaucoup, et vous allez se lever. Tata, la biso, pour que nous soyons modalités, ou il doit y avoir un support, et moi, on a un peu de temps à voir. Amen.
kwa tata Ndwengi. Mungumase yomani tatamanda velela. Tatanzambi fumi tatamanda. Papa mkulutu, papa diskolokelo. Papa fumambanza, papa dalunga la kangani. Papa fumalongo, papa dalinda kuntima. Inge papa simokimbango kangani. Pevi andongo mwanda velela. Beti tubatu kwenye banzambi. Tata lutulevu kwa kakanza masumu tuena. Tusunga mingi, nkisumu, ovironsi sumu. Lutu kebele tukasuka na tele kula kikika. Mangolo za beti kumkende za benu. Mwenisa lutu sadidi, ukutana ufeni situvambana. Yetu yeti tuvambana betu. Muna kukala sokana betu kitwari. Mapamo kama sisi ya mwana na pili. Unu lungu. Bosu kulututela, kukulu mweni humo, simu betu watatu kote le muntoto. Luza ya mutuele munwana kimbe. Nzambe do nungu na kuna kusini na kondru mbete benruzei chiru zentu vingilanga luvu va muntu lombele munitu zote miele nyetu monzo zote makanda metu mombanzi Yerusalemu na teye monza ya mvimba luyindwe tata mwanda vela kumodi bundu wena kuna Brazzaville makeni na kuna benruzei ngendo le mputu kulu ya mkango kondu kulu diambo banza ya feti ya betu le 16 uti ngiate kulufete mbanu sunufete momoko mabeno ngizu lunkango putu lunkango momoko mabeno luvu va mutulombele mumbanza Yerusalemu na teye mwenza ya mvimba munakumbwa seyo mwana pega nlongo Nsambu zange mfume Yesu Kristo yozola kwa mitatanzambi wase yontwadi watatamanda wavelela vika wakwa masikilanga munaedo tuka ya kwa yelevu se yemwani tatamanda wavelela. Amen. Gaki oye, Paraskavio oye, Mwanganisa oye, Lelo tobani usala, Tokoyaka na Yerusalemi, Mabondeli, Pemisala. Lelo izale mkolo munene oyo wakofu mwambanza wakoja lumajagani atika kabiso ya soro batemoignage ezale ebele susi ya papa kumwambanza ndenge bayokanaka bango misato ya bure botongi Yerusalemi
Naloba na ye papa Mbanza ete oyo balingi Yerusalemi sikete banzoto na bango ezala na kimia. Ntango nyonso libondeli na ye ete soki na kati na lingomba to na Yerusalemi soki bato bazali te mosala ekomonana te. Yango abandaki kosenga bato wana oyo bazali kotonga lingomba pe Yerusalemi bazala nzoto makasi bokono pe makambo mosusu ikekekende mosika ya mibale mbongo tata Nzambe akosalelaka mbongo te kasi mbongo wana yango nde etongaka lingomba to Yerusalemi ndenge tozali kotonga yango maloba na ye te tikete bango nyonso bazali kokontribue na botongi Yerusalemi na mwa mbongo apesaka tikete misala na bango epambwama yango tomoni ndenge tobandi mokolo na lelo toyebi ete tozali kobombana lobi nde tokomona mosala ya malamu ndenge tolobeli yango defile to remise de cadeau ezali nsima ya remise de cadeau nde tokoti na ntiisani ndenge kozalaka ntango nyonso ete mikolo misato kino mokolo mine tomeka kobunda po ete mosala emonana. Toyokani mapamboli bakolukaka yango ete pe mapamboli yango bapapa bakolaka na bango te oyo amipesi bapesi yango towela po ete tokokoka mapamboli tosilisi bokoma tata mwana pe muli mosala. Amen. Tuendeleze mote tutondelee batate ba mama na mabondo wini mzigo sisi wini ba tupeleke seneta Mukoka.
Voilà, bandeko balandi ya menga makimbango télévision oyo bandaka malamu ekosuka kape malamu ezalaki bongo première journée ya 16 août 2022 na kati ya mboka bule esika ifandi tata nzambe nkolo espèce tata molimo santo tozalaki na esengo ya kopresenter yango mpona bino batata bamama bino baye bozali kolanda biso na mokili mobimba ozuli bakoya kolanda biso kota bongo sala lokola baninga po ete kwa kosoutenir likambo oyo ekende mosika pamba te ngai na yo nde tata fumalongo abetelaki to ke tokopesa ye maboko tala esika nini ozali kopesa nzambe na yo solo maboko nazalaki na esengo nga mama falo ntima ya kopresenter tolobela mama mwili mokolo molelo na kati ya mboka bule pona bino soki nzambe ya kati mokano te tokuta na mikolo ezali koyaka soko iko kabwa na bongo te soki topesi ba kolanda biso na musika mbote te tokanisi bongo papa Dodo Zola bambote na esika ozwami papa Jean-Paul Beken Satuzola elongo na molongani na ye. Merci pour la confiance, merci pour la conseil papa Oumela, tokanisi bongo pe papa José Mandaku, topesi ombote, pour l'unité tokanisa pe papa Marius Simba Dimbudia kuwana bilombe ya siki bana ya tata Simo Kimbangu kiangani bango bako défendre komba papa na mikili ya poto sika bazali ba groupe WhatsApp na biso to bosani bino to topesi bino mbote ba mama na biso ba mama ya tolobela mama mwilu to sali boye. Merci mingi na ndenge to sangani na kati ya plateforme na biso pona côté na kakasito la mukapamba te ezali likambo na biso ngai no soki to lobite nani ya kosala na esika na biso nani ya koloba ya solo ezalaki esengo mingi soki tata kati mokana te to songi lisusu to kokuta na kaka awa na même chaîne menga makimbango télévision pona kopanda lisusu musa pona kopanda lisusu sango pamba te mudia tata fois tout fois.